Mbote, la famille est toujours moi Gilmas Mutunabino. Naza koya toujours na ba vidéo discipline. Ba vidéo oyo ezako zongisa ba wario pena na nzela parce que trop c'est trop, j'en ai marre. Boyoki inosbi, boyoki batune bazako ganga. Inosbi oleki fali na koyemba. Kombe des fois toloba yango, batu wana bazala baza ba griffe te. Baza batu ya batu ebele. Wana eza stade. Me, wana eza makambu ya bafani. Bino ba wario, ba oyo, ba impolina lo baka tujou, ba egri, ba voyou, ba deleka, oyo fali, atiana ba rezo soso, pona ko lobe la ka mabe ya ba musicien. Konser ya Inosbi, abwa ki koutu, fe fali pou panakati, ayembi banzembu na ye, bokomi ko atake ye na ko atake mwasi na ye. Attention, Rebo Chulo aza mwasi ya Inosbi. Ndenge moko pena nana ketchup mwasi ya Fali Ipupa. Oyo aza pe nani mwasi légitime te. Mwasi légitime ya Fali Ipupa eza Niki Menga Barcelone. Ona pesi mbote ya pasa. Avec de bana na ye légitime. Bana basi wana ya kitoko kitoko. Soki keliana keina bangonde bana ya Fali Ipupa légitime. Antuka botika sika ba makambo ya kuderape na kombo ya Rebo Chulo puisque aza mwasi ya mutu. Aza pe na droit ya respect. Botika kolobaka toujours Inosbi impoli puisque c'était parent. Aza sou mwana mukete aza papa. Bope ndenge boza ko respecter Fali Ipupa, boko respecter Inosbi. Ndenge boza ko respecter Niki Menga. Soit nani oyo nana ketchup boko respecte pe lokola Rebo Rebo Chulo. C'est comme ça tokomi na égalité oya ko sakana ko yana ba bal na ba jeune ya mabe tokozongisa tokobanda kozongisa e na nzela neti lelo ba wario ona benga ka ba jalou ya Inosbi ba jalou ya succès ya Inosbi ba monis faso Inosbi ya bet nan bandeko nanga Inosbi akomi na maîtrise ya podium. Inosbi akomi na maîtrise ya musique penda tolobaka 100%. Mutu nyoso alandaki konseri ya Inosbi na Lemba ya kuna stadi ya de Lemba wana. En tout cas Inosbi a satisfait pepo public na ye. Boyo kaba eba son, mutu nyoso ayoka ki son. Son ezalaki na hotel na ngo malgré mikro eza yeko sala mwa defaut da un moment donné, me konseri ezalaki na hotel. Boyo kasika son. Son ya musicien, oya zako bimisa penda na konseri. Ozo sentir que Inosbi c'était costaud. Yango je pense que bawaru bazako sepela nango te tellement bango bazalaka agité na makamunyo so oyo. Inosbi ya salaka tozo mona sika bakomi kolinga ko déstabiliser mais déstabilisation bozo salango après concert. Comment boko banda ko finga mwasi ya Inosbi kaka boedari da le neya. Mwasi wana atikala jamais ko manquer bino respect. Soki Inosbi bolobaka mangaka bino respect. Rebo tikala jamais ko manquer bino respect. C'est une maman qui a son enfant. Nenge bolinga ka ba respecter ni kinde soki nani nana ketchup. Biso pe toza ko senga bino bo respecter Rebo Chulo puisque c'est la femme légitime ya Inosbi. Soto bandi ko tia sika bango mi bale o tia penza nana ketchup boye. O tia Rebo Chulo boye. Na ebite soki tokozala na comparaison na place wana puisque bango yo deja baza basi ya bato. Sika eloko yo Rebo Chulo za ko betela ngo penza ba mbunda za ko beta penza ni nani nana ketchup ba biebele eza Rebo Chulo za nanu aza artiste chanteuse aza pe danseuse aza pe aza chanteuse donc a beta ka musique aza mwa sia sala ka pe ba spectacle et puis aza na mobali aza pe na mwana aza pe mama bango yo ba mama bango yo ba zana ba na bana bango yo baza na mibali mais eloko za ko lekela sika bagu baba wario el baza ko mona Rebo Chulo azana un plus soki de 3 plus boye ko lekana na ketchup yango bakomi ko finga ko loba mabe kaka pona ye seto chepe na boye tik tak parce que bino bolingi makambo ya comparaison mingi makambo ya basi na zo bisa bino botika seto bandi ko compare nana ketchup bo chepe Rebo Chulo boye ngaye bino ba
Bawaro bozolo kisa makambwe boluka kama kambwe lelo ekomelio supporter boluka ki engagement engagement la bina ko finga sebo bandi ko bache pena na na ketchup boy bache rebo chulo boy rebo za kitoko rebo za forme rebo za beauté na na ketchup za na nini na na ketchup za na nini o mutoko ya ko lobela elo kote elo kwata mo kote elo kote elo kote elo kote soki bobandi ko tia penda to tinga na lobela kapasi e me makaboza ko lobe fona tia comparaison ka kabuna la kisabino ke on ne compare pas les comparables niki na, niki menga to longole pembeni parce que za na na beauté na na tirel mobala tika e me azala kana beauté ko leka mwasi o ya zoaki ya makangu na ya na ketchup ozina na ketchup ba photo na yo sa Snapchat atia ba photo yo sa Facebook bolongoli ba photo ya Instagram buchi wana après ko tena ba makeup na atia pena ba mascara ebele ebele bolongola sika ba mascara wana boche na natirele ya kolamuka na na kecha kwana boche na bolongola ba biloko wana nyoso boche na kolamuka parce que to mona re bochulo mbale ebele na kolamuka na photo na tire to na ba video na tire to mona yango kabochi anana ketchup to compare bangonyo subasi basi abatu bangonyo suba mama bocha to compare parce que bino bolingi ko loba bolingi ko finga soki muto a pesi bino ba réponse ya boy pièce contre pièce boko kayangote omona kaka yoza la kempolito ko zwa yo bino boko zwa nani boko zwa mutu na nenge nini monde ango ya bino yoza soki wapi bo ozana France surtout mutu moko boy bazoba moko bazana Angleterre ona ko zwa ona ko beta yo ozan Angleterre nga nazam musika esika esi okotika la pe ko koma te tellement ko za deleka voyou ozan mikanda na zo permettre ku te olo obima ngane na kiko yako zuko kutana nayo yoko yako to ko sala nini ozan ata oko ebanda boni ba yebi oko to ko to za place ba delekante canada za place ya bato ba salaka iza bato bazana ba assurance emploi assurance sociale et pas nabino nabino ba deleka ya fer ya fali pour parole bozana nini oyo ko bangi sabato soto che badi ko er boza ko finga bato il faut ko yeba ka pe retour ezala bo fingi fer egola lelo bo komi ko mona retour lelo bo komi ko banga kutu ko kende pa fer bo komi ko banga bo komi ko bo jui deja respect kote kuna bo kota te et pas ya toto totorino tour de contrôle bo kota kate et richota parce que ye eza coup contre coup Inos bibo boyebi ke yayaka na ba vérité. Fali déjà Inos bese la kisa ki bino déjà ke fali ayaka na ba les à côté. Ba réalité za ko bimise la bino yango boko kaka na bino makambo ya Inos bite boko kaka yete. Yango bo liska bole kana nzela ya mwasi na ye. Makambo ya basi za na makambo yote. Eza milliers ya fere Eriche Fabregas Fali ba Inos bi bagas mangonyoso botika makambu ya basi na kati parce que soko bandiko chaba comparaison ya basi bino batu bosi ba kote ba wari bokolela puisque na bagas na wete mwasi na jamais boko comparer na rebo soki soki na ni wana soki mwa Arabu mwasi wana za mwasi ya kolobela tuta ta mukete pembeni ya mwasi ya inosbe inosbe kolia basi na bino nyoso mwasi ya soki nani soki ne nani oyo rubino le pakistanais Fali pupa ozi nani gaz maweti rebo chulo alikiba si na bino nyoso rebo alikiba alikiba ngona musika e soki bazui 1 sur 10 1 10 tamu sunani oyo nana kecha pauzala na ba 5% 5 sur 10 osoki ya gaz maweti ona soki ba 3 ya mundibu nebite soza la 5 me soki ba 1 sur 10 boko pesa penga rebo chulo ba nefu kuna ba witi diminde sika kozala paraporo na bango paraporo na puske rebo nono eza pembe na tirel azana forme o eleki bango tu pe epi nano kote eloquence soki ba tiena na ketchup na rebo baba nda kosolola na na ketchup akoloba munoko nini ako s'exprimer na makambo nini aebi koloba sote bi kotinda batu ba fingaka Merebo aza capable ko leka na tele ko s'exprimer na minoko plus de 4 minoko. Azolo bango pe bien. Azolo ba ko fungula penda mbanga na azolo ba avec maîtrise ya caméra avec communication moko boy
ya digne na ye mesika mutulokola nana ya sala nini nana communication ni yako akoleka na ngona ekran pour que ne abana koloba basi ya bastare ko mebalika na tele baloba ka des fois de temps en temps ye a part Snapchat asala ka nini a part Snapchat nana ketchup asala ka nini pour asali sa mobile ni parce que baloba ka derrière un grand homme ya une grande dame derrière un grand homme il y a une grande dame. Ce qui nous a dit, c'est que nous avons dit que la dame et moi, si nous avons dit que nous avons coup de pouce, maman et père avons dit que nous coup de pouce, nous avons supporté la carrière à Mobali. Si nous avons dit que nous avons supporté la carrière à Fali pour que nous avons dit que nous avons dit l'intelligence est une. Il y a un peu de temps à Fali à l'Obakabeta 80% de la salle. Puisque nous avons soutien, nous avons éparpillé. Aza est par pied, aza na soutiété, aza est par pied, aza d'aller. Pendant que ban mutuloko la moi si ya faire, aza ko sali se ya moi si na art, ya mobile na artistiquement. Aza ko sali se na ba composition nze mutuloko ango. Ozi pe mettre Gims, moi si na aza ko sala na ba documentaire na ye. Inos bi moi si na aza ko chake ba poa, bazobeta ba nzembu, bazobeta ba dio, ba concert bazokende bango mi balé. Falis kaye ba sala kanini. Et le côté à part ba Snapchat moi c'est ça la gagne botika ko kwambrie ba tuna makambo na bino pam pam botika ba tuna makambo pam pam soki bozoko kana musique té etali bino mikoloyo soki ba lobeli makambo ba musicien ya Congo oui inosbe ko sala les premiers té mais ba botika la jamais ko bossa na kombo ya inosbe jamais puisque inosbe azad assez sali déjà kombo to bossa na pété inosbe aye ko marqué musique ya Congo avec style naye approprié style naye propre afro Congo lelo soki baza ko inviter ba musicien libanda parmi soki tozo ata 4 inos beza na 4 makambo inos beza sala lelo na age naye ki 25 fali atikala ko sala yango te fali sala makambo na ba 25 baza ko beta bete pa ya fa e pa ko fio lomide na ba age ya inos bi azamu azakina no mukala ya nani ya kofi na ba age naye azalaki muka la penda kofi aza kotinda ye azali mwana bitinda ya kofi lomide alors to tika makambo koloba boy ne boy na boy fali aebi bien makambo bandiko sala ngona ki mukolo yango bomona ka ba delire naye ezaba delire ya rattrapage azako se rattraper na ba makambo atika la jamais ko sala na ba age ba kenza yango bomona ka sala ka ba delire okisa pantalon net mwana muke azotambo makambo sa sala ka ondire basi babana ba age ya puberté c'est parce que azibo mengo na age ki mukolo nde yango azako linga ase rattraper na makambo sala te na age naye mais c'est ka différence za inos biye déjà azango na age ki bébé a matina star na e depuis age ba 11 azaki deja star na Vodacom star azako mata depuis age wana asia meseni bomengo akenda États-Unis tourner na liboso États-Unis na ba star ya nenge nini ba Econ ba Steve Wonder ba TI ba Nelly Neville bango tu bazala ba photos za wana ya ba prévision la kisa ne ba akena ba nini ba Norvège na ba concert ba ban manifestation minene et sika inos beza ko beta na ba manifestation et sika inos be akindeke falina no komate wana ba veri ba spectacle belé ba manifestation oto to lobaka ba mani ba festival et belé minene fali kuto akota te et puis boko yaka ko banda ko finga bo critiquer boye inos be atolinga te to critiquer yete akoma na cour de grand yena fali ba koma niveau moko et si ka fali akindeke ye pe akotaka et puis bo tot as comme ça to tika ko sala ka makambu na divagation to ye ba ke bango tu baza ba nduliste bango tu baza ba musicien oya sali erreur ba liye ye bango tu bazo sala musique na ndenge moko mais to ki baza makabaza ko sala to meka kolongo la kombo ya basi na bango na kati bino batu boza ko banda bino ba waro batu boza ko kotsa makambo ya basi na miziki oyo botika makambo ya basi libanda puisque sobo bandiko kosa makambo ya basi bokolela puisque nana aza mwasi kutu ya nani oyo baki koloba mwasi na frase ambo kimi pe mutu oyo aza guide mutu oyo kola kisanzela mwasi aza na filasa ta moko te oyo mutu oyo koloba to landa makambo oyo azosala zate apart ba selfie na ba Snapchat mwasi ya nenge nini wana
pendant que basi misusu ba mama si deji azo ken de ferme azo influencer ba tazo la ki sa ba gene azo la ki sa ba mama comment ko sali sa pe ba famille ko sali sa ba papa. Il ne faut pas kotika la ba papa ka ba charge aza ko travailler ba tu pe fo ba yekola misala Basala exemple à suivre et pas maman wana mais et pas nana qui chaque ba exemple ni bat bako suivre à part ko kanga ba photo à Snapchat et là comme nous c'est et pas moi c'est inosbi et là comme muto kolande pas moi c'est nere buchulo aza maman mais aza capable à ko sala à ko exercer métier na ya ko yemba yozoma ye pezo aza ko influencer ba tuna ndenge ya musique. Si que yeye nana ke chepa za ko flase ba tuna ndenge ya nini na likambu nini likambute bande kuna ngabotika ba polemiki ya pampamba bino ba waru na biboko kana boko kana bino makambute oyo za ba video avertissement puisque il faut to banda ko ba vérité il faut mutu na mutu na minute oyo ba ametia place na ye aye ba nani aza nani place nini na naza ko kipe na musique soit na art o ebengami ya Congo. En tout cas, na soukele a puisque le tasse de l'argent na to continuer toujours de développer ma solo puisque to zande na bandeli na yesu retour na ngai ngoyo oyo aza ko manquer ba vidéo italien na ko senga na bino bo partager bo s'abonner bo commenter bana de partout dans le monde ozana na Londres, Belgique, Suisse, Genève, Australie, Nouvelle-Zélande partout na mtu na bino Gilmas. Nazako loba makambo yu avec précision puisque avantir l'équipe mingi na réseaux sociaux.